Les Kimbangis ne vous décevront pas. Les vrais Kimbangis, je dis. Parce que les Kimbangis sont nombreux. Il y en a qui se disent être des Kimbangis. Mais par leur comportement, vous aurez toutes les facilités de le distinguer. Les Kimbangis ne vous décevront pas. Les vrais Kimbangis, je dis. Parce que les Kimbangis sont nombreux. Il y en a qui se disent être des Kimbangis. Mais par leur comportement, vous aurez toutes les facilités de le distinguer. Masumu, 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 Masum
Changement est salama. Mais changement est rolobunda. Nakobomana. Nakofingana. Nakanisi zali changement qui tokote. Surprise et Kozala. Surprise, one et Kozala Mankas. Yangwana, Madame de Tobebon. Voilà. Bonjour, bonsoir, Bandeko, Obolanda Kabiso, Nakati, ya chaîne et Nabiso, ya Zaire TV. Et na émission ya bino ya kafu kafu oyo bolingaga mingi oyo bonga mbongo révolution spirituelle
Ya solo bandeko to ye di susu lelo sa fe mikolo ebele to sololi na binote, to kutani na binote, to lubani na binote, me lelo to ye di susu po toko kako solola, po toko kako lubana na bino, po toko kako nyanyola mwa makambo ndenge mazali kolekana na kati ya engumba na biso. Na yango wana comme d'habitude tozalaka na habitude toujours ya kotia ba prière pona koluka nini pona koluka tozo nguya ya molimo mosantu nguya ya makasi poto koka kokota na makambo matadi molimo mosantu na yango tika tomekana no kolekana po tolanda yango na bokebi nyoso mabondeli maye makolekana liboso ya makambo maso oyo biso tokoloba na mokolo mwalelo toluka eri musantu ndenge batili biso na muzu yo moko batili biso tongo yo moko oso oyibi maoyo makoyela biso nsima oyo ya mabe wata yango mosika oyo ya kitoko batika biso yango mbino moko mosi boyibi mokili kosika nini biso tokomi eloko nini ezala kobongisaka biso Je suis un peu plus de temps. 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 Je suis Na bomo tuna bisu tozala kutala kabulu kula eloko izangi tina kasi ngonza be osho bomisa kale kamana yo banda kala oyo basekus eye na kati na mukili tina munene izangi na yango beso no tozala kutala triage na yo muntu mwindu alumwa wapi Bonjour, que ce soit un peu de mon côté. Pas ma tête, c'est que tu as une face, tu as une moindre, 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 tu promesse na ye tukuli bwana le babango bakata kata tumoko zanga na kuli kuna ke mana bila kela kulanda ye me na kutina musu musu ni mamomo yati me bisu la tumuindu bamba teto sito me sana kana bambala jina bisu ya ndenge na ndenge tumusa ni Zambi tata, kukuli yezu, ilu musantu, okera bisu kata mawa Mbani kera bisu, kwaza kubu kama sana na ye Kuni mwane ete solo to zami na responsabilite moko mwenene La kabi su mfati tu kukita mkano na yo Ndondo mungiri bisu mkumu bimba etumba Tango sasa na ngala To zane ni kiezi etumba yongo kumundira bisu ya kumse mwoy mbimba Tango tako kama na makulu Kwa kuli ni nakati na yisho vya nakati na zambi kwa kama kusi kandenga na mbele Makulu na bisu makutia maa ebele isiko yo makulu na umarekati Yo, fishing pe mtu maye la bomu si mafasiri, bakamyo, batramba, masoba, vyo, vyo, kwa wana mizara kani, noki, noki, kumisi mtu ishika mtu mingi, kasi, kini na makaba. Kika kwa makaba, kwa mtu mingi, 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 kwa mtu kwa mtu mingi, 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 Pour le 10 avril, le coloris pour les navires sont en train de se faire. C'est un janvier. Pour être du soir de Tobonga, le coloris est pour son maillot. Autour de la TV, tout le monde n'a rien de plus. Pour être du soir, pour la canette, il m'a beaucoup connu. Pour le navire de Tobonga, pour être du soir de Tobonga, qui t'a marre, il m'a quitté sa chaîne. Pour pas craquer les boulons, il n'a jamais rien à me dire. Ma bocasse n'a pas encore sa peine de la TV, car il faut que je vous le donne à côté. Nasi na ete, anuwa kota la kata mwenye kwa yuka na kizi mwenye kwa na yu Kwa ete moto, hako kwa jesu kika na kati ya kina na kino Mwanko wana masala na kina kina na jesu wa kwa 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 Nizi na bulamu ete, olimi kwa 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 jesu wa kwa Toko kwa kwa na yu, ilungo mwako na lola, ekito mwako za kwa na kwa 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 kwa
Voilà. Amen, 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 amen. Vraiment, Baliko, merci, merci, Natata Nzambe, à Komisi Biso, Namokolo Mwalelo, et puis Tokutani Biso, Nabino, Fara, Fara, Poitokuka, Bongo, Kosolola, Masolo, Maye, Matali, Église, Kimbangiste. Et puis, Ndeto Kokota, Nabozino, Yamakambo, Ebele, Ebele, Po, Tokokana, Noko, Mekalisusu, Konyanyolaka, Makambo, Maye, Mazali koleka. Ya solo tozwi nguya ya molimu mosantu oye pesibiso ndingisa po na nini poto kukako solo la lelo. Na yango bandeko nangai soki bomoni ke mikolo mingi mileki to solo la kinabino te. Vrema ezala ki suite ya ba okipasyon ebele oye tozali nango awa na kati ya studio na kati ya Cape Town po tozali ku toujur konuka batu oye ya motema malamu oye bako ki kusunga po nanini po toko kako tombola eloko oye eko kako kende oliboso. Na yango tozali na probleme soki boko mona lisusu te ke toko lekaka direct en direct te ou bien dengue balubaka na lokota ya anglais ke live to le kakango li susute pona nini c'est parce que ba moyen ezalite pona kokota sa internet na boni boni na esika oyo biso to uti kozwa yango toza kozela muke muke tang makambo makokoma malamu nde to kokota sa internet awa po maso masali makakaka na internet. Na yango to komi ko sala ke to sali émission après to ye to copier yango ale ne to kotisi na ba engbongolo na biso po na nini po motu nyoso akoka kolanda na lolenge ya bosolo solo ya solo bandeko makambo mazali telma mingi ngai ndeko na bino ya solo portable etondi na ba photo na ba makambo ndenge na ndenge oyo tozali kosala kati ya eglise Kimbangiste. Mais problème nangai ezali ezala ki nini bandeko nanga. A chaque fois na lubaka na bino na yebisaka bino boyeke tango likambo ekozwa yo nde sikoyo yebi valere ya tobandi
mais tant on a nos décambolis yoté alors au commun on a toujours mutumabe parce que ma conseil est aux acoupes ça ma cambo est aux acoupes ça et zali ma cambo yo mauti ma n'est pas n'agaté ma kisa ma cambo yo mauti et pas yamukolo oyo a construit église oyo. Alors, ba message wana, ba enseignement wana, yango biso toza ko sala net révision ya pamba po na nini, po ke ba ebaza na mutu ou bien na bonzoto ou bien na mulimo ya nzambe. Alors, batu wana, nde ba ko comprendre makambo oyo biso tozali koloba. Mais toko lembate, bo kanisate ke na lembaki, bo kanisate ke soki ndenge nini, mais tozali toujours na ko reprocher ba caractère oyo toza ko vivre to lingi ko comprendre no kite o ko comprendre kaka soki likambo ezwi yo ndesi koyo yo komi na niveau ya compréhension na niveau ya koyeba ke likambo yo ezali mabe il faut na se contrôler na yeba ndenge nini c'est vrai bande ko langai tolobakango awa à chaque fois tolobakango likambo ya self control self pensée c'est-à-dire que liberté ya pensée na liberté ya pensée tolobaka donc yo moto il faut oyeba ko comprendre le bien et le mal ce qui oyebi ko comprendre le bien et le bien et le mal. Donc, au nakalisi au kozala na problème te. Il y a batu mosusu bazo sala di kambo mosusu po a comprendre te. Il y a batu mosusu bazo sala makambo mosusu parce que influence ses amis. Il y a batu mosusu baza ko sala makambo mosusu po na pression oyo baza ko tia surye andimi yango ndenge wana ou bien il y a batu mosusu bazo sala makambo mosusu po na corruption. Ba pesi ye eloko ba lobi na ye ke salaboye nde komosusu nde kowana aza kosala. Alors bi makambo wana nyoso ezali contraire na nini na acceptation ya Nzambe. C'est-à-dire que soki likambo wana ezali vrete ya kosalela ngo ndenge wana te et que Nzambe accepter en mote ou bien papa Smokey Bang accepter en mote alors yozo sala ngobi tika kaka to sala ah to lo bali susu nini et to sala li susu nini ce n'est pas un vrai mundimi ya tata Smokey Bang parce que papa Smokey Bang wazala ki ye moko premier révolutionnaire. Au moment où nous avons une mission à la révolution spirituelle, c'est parce que il y a mon papa Simon Kimbangu Azala qui est le premier révolutionnaire. Il y a un peu de temps la situation où nous avons vivre chaque fois. Alors il faut accepter un côté. Parce que l'enseignement de l'église Kimbanguiste est permettre. Makambo toza komona te. Makambo toza komona ndenge nini. Na kanisi biso nyoso to yoka ngombala na mbala. To sito loba ngombala na mbala. To yoka sikoyo makambo oyo biso tokoki ko accepter te na kati eglise Kimbanguiste, un vrai eglise Kimbanguiste. Po lelo tokokota makambo ebele, makambo ebele zali oyo matoi nange tondi oyo YouTube nange tondi makambo mingi tondi nakati to landana no toyoka maye papa Diangenda azali koyebisa biso to landa papa Simon Kimbangu atongile biso Babel ya sika eske Babel wana ezali pano kokabona te malamu ndeto za mtu moko tokabona te bana papa Simon Kimbangu toka bwana te bada papa Simon Kimbangu totambula ilongo boka bwana te bozala na bolingo oyo nzambe aza kusenga na biso boka bwana te toka bwana te soko bozala kutunga kasima wana izali fote na ngaite bo reprocher ngaite papa lubakite bo reprocher ngaite papa lubakite
Toka bwana. Toka bwana. Bwana ezali musama satana. Bo reproche nga ite papa lubakite. Bo reproche nga ite papa lubakite. Wana pardon patata. Pardon ba papa. Wana bolingi ku diviser nguma na biso. Toka bwana. Toka bwana. Wana ezali musama satana. Boka bwana te. Voilà, bande konangai na kanisi tolandi. Wana ezali misala ya satana. Toka bwana te poko kabwana ezali misala ya satana. Na si na lobi yango awa mbala na mbala. Bande konangai na moma oyu omoni ke yo ozali mwana ya papa Simo Kimbangu. Papa Simo Kimbangu alobi ko kabwana ezali misala ya satana. Na yebite. Mukolo eloko, mukolo enseignement. Alobike kokabwana ezali misala ya satana. Mukolo enseignement. Na kotina na makamususu te. Avana kota na makamususu na ligika kanai na bisabitu. Mukolo enseignement alobike kokabwana ezali musala ya satana. Mais yo oza ko lata uniforme oza ko kende na ndako wana oyo babengi yango église kimbangiste oyo mukolo nango ezali Simo Kimbangu. Yo moko mitala na place ozali. Est-ce que yo ozali vraiment mundimi ya Simo Kimbangu? Parce que si vous m'avez dit que vous avez dit que vous avez dit que vous avez dit que si vous avez dit que vous avez dit que vous avez dit et vous avez kumisa que vous avez dit que vous avez dit bande konangai nazwaki ba appel mingi bande ko mingi ba benga kingai ba solo li nangai ba lobi nangai tout ça tokei musika mais na yaki komona na lobi est-ce que nakoki ko continuer na makambo yo kote yaka papa Diangenda asali 42 ans a teibiso tokoki toyokeli ete tondimeli ete biso nyoso ndenge tozali wana tondimeli ete. Bon, sikoyo, vraiment, ngai nazo teya eloko mosusu te. Nazo teya kaka enseignement oyo papa Diangenda teyaki biso. Sikoyo, nangai, na papa Diangenda, nani vraiment aza na possibilité, ou azala ki na possibilité kote le maniboso ya masse, côté ya et puis ko zo tant mingi po akoka côté ya je crois ezalaki papa Diangenda sikoyo na lingika kana yo kisabino bolanda kaka makambo nini maza koleka na kozwa makambo nyoso te na kozwa vraiment makambo nyoso te mais na cheka kabiloko yo bino moko bolanda na kotiango ba à peu près ba 30 secondes parce que tolanda likambo moko moko to mekana no kolanda oyo tu oyé oyé papa kulutu oyé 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 ndenge nini bato alibanda bakoyé bakoyo bazali bakimbangiste ba oyo bazali ba kimbangiste te na nini kimbangiso ye nini oyo ekolakisa ete na bato na libanda ke biso tozali ba kimbangiste hein tangi nina fuya fumwa meo papa moyemisa voilà bande konangai na kati wana parce que toyoki nini oyo ekolakisa biso que tozali ba kimbangiste. Eloko nini koki kolakisa na bizaledi.
bizaleli nini, bizaleli ya catholique, ya protestant, ya musulman ou bien nini, mais bizaleli ya kimbangiste. Mais toyoki wana ndenge ye moko alobi bokabwana te kokabwana ezali misala ya satana. Bon, batu oyo bazali liboso na biso ba yebisi biso ke eloko nini kolakisa biso ke tozali ba kimbangiste pona botami koko ya Simo Kimbangu yango nde kolakisa nga ke naza kimbangiste pona botami na tata mama kimbangiste yango nde kolakisa nga ke naza kimbangiste pona botami na nkamba yango nde kolakisa nga ke naza kimbangiste. Donc, ezali ba question toza ko poser. Mais na tenir compte ya nini te mais eloko oyo nga na cheli biso ezali kaka na che mutu. Oyo nani azoloba bana ya ba papa. Donc na cheye po boyuka mais apesi biso mate ya solo. Apesi biso mate bola nanga très bien parce que naza ko ya to kokoma na place oyo ngai naza koloba. Alors tolanda ende ko mosusu oyo atei biso tolanda donc koke ko bongo na tena sima te Nzambe alinga mpasi ya bana ya bato kimbangiso ye Nzambe apesa ki mutu biloko nyonso apimeli ata eloko moko te eloko moko kaka Nzambe abombelaki mutu ndenge papa mfuma alongelakisi biso ezali mabe Nzambe alingaki mutu azala na contact na mabe te mutu azalaki na pouvoir nyonso mutu azalaki Nzambe Nzambe na bolingo apesi ye nyonso ndenge bateyaki biso awa na papa Tamundele dimanche passé. Voilà bandeko nakanisi tolandi wana Nzambe apesaki mutu makambo nyonso Nzambe apesaki mutu makambo nyonso c'est-à-dire yo mutu zanda mateya moko kitoko apesi yo makanisi apesi yo makambo nyonso parce que on lité na yango mais comment est-ce que yo koki kozala faible devant likambo yebi ke Nzambe alingi yango te bokabwani ye alobi bokabwani ezali misala ya satana Nzambe alingi yango te eloko wana Nzambe alingi yango ata moke te bokabwani kokabwana ezali misala ya satana alors ngai na yo toza wapi toyoki biso nyonso toza kokontinue kaka kokontinue bandeko na ngai tomeka mpe kolanda bolanda nazotia na ngai batu donc nini na ngai nakoya na nsima parce que oyo nazotia wana ezali batu oyo ngai naza kotia bomona bango bazali banani bolanda batu naza kotia bazali banani yango nde naza kotia vraiment tome kakulanda pe oyo po tokoka koyeba tolanda Voilà, tous les jours, je suis maté à mon sous-soir.
de mate ya moko kaya kitoko. Lelo tomona ba mususu kuna, ba mususu kuna, bukabwani. Bukabwani wani zali misala ya satana. Po ba mususu kuna, ba mususu kuna. Eske, ba tambu sinabiso, ba yebi likambo wana te, ba yebi na bango. Eske, ba nani bakabwani? Ba nani bakabwani? Bandini ubie batambusi. Toza kweya bandi kunangai, soki njambi apesi ngaita na kukota tiyo profondeur po na kukakuluba. Pourquoi naza utia kubanino? Ezalite ke na poni kakabatu, no. Nazwi kakaba video o nazaraki nango na pembeni, yango ni yango wana na cheba video yango. Ezalite ke po na kuluba ke aponi kakabatu wana po alu, a sala alu bana bango bia po a kritike bango. No, ezali bongote. Me ezali ndeke na poni na na ba video o na kutani na yango yango wana na che yango to continue kulanda bande kunanga to continue kulanda to landa na kati na ba fonction oyo to zali nango ya mulimo e sur le plan materiel oyo ezali te oyo kubima mutu na fonctionnement ya lingomba ou bien chef de l'église ezali papa Simon Kiangani lelo soki likambeza na nzoto na ngai bangonde ya liboso bakotala pe bakokipe yango eza boyete hein ngai solo na kimi bango bango pe bakimi ngai iya solo makambo ezalaki te kasi papa kuluto papa Charles ye mutatelemisi ngai ye azali tata na ngai boyebi yango pe toyebi te mbutazani ezina wowo papa Kimbango abote, papa Kulutu. Eleloyo, papa Kulutu atikali kobota biso. Bango baza bandeko na ngai. Lelo soki likambeza na nzoto na ngai, bango nde ya liboso, bakotala, pe bakokipe yango. Eza boyete, hein? Tambe, papa lubaki na biso. Toka ngama esika moko, toka ngili kambu, toke na mozole abosa na te ke papiono to sinegi to tika ki na mozole e moko moko na kati ya biso azali na kopila yango soki tango kota na mozole azu yango bwaki ye kaka na nzambe na ye me abosa na te ke to sinegi papiono c'est très important li kamo nazo bano parce que soka neglige detail wana papa Simon je vous l'ai dit vraiment bandeko na kanisi na na kokende musika te. Parce que ce qui n'a l'oubina tia bangonyo so 26 et que ça la ke émission n'angai et que ça la kaka ya maloba maloba wana. Donc, yango monike na suki si yango nano na suki na batuana. Mais bo yebi batuana na tia bango. Batuana oyo bo moni ba lobi wana. Bazali banani. So ko za kimbangiste o yebi. Batu oyo nga na che bango bazali banani eske bazali kaka bandimi simple ou bien bazali banani kimbangiste moko moko ayebi kimbangiste moko moko ayebi batu oyo nga na che soki bazali banani alors soko yebi te ou okota ke eglise kaka mikolo oyo na koyebi sa yo ke bazali bana ya ba voilà bana ya ba ya ba koko ya papa Simon Kimbango c'est-à-dire bana ya papa Kisolo Kele papa Dialungana na papa Djange na Kuntima bango wana lelo oyo baza ko diriger biso mais na mayenyoso toyoki wana maloba wana toyoki est-ce que ezali na rapport na bizale
na ningina fungola biso poto meka ko comprendre est ce que maloba wana nyonso to yoki ezali na rapport nini na bizaleli na bango alors pourquoi bazo lobali kamususu mais kamususu bazo salela pona nini lelo na koyebisa bino pourquoi bande kuna ngai na lingina yebisa bino pourquoi oyo baza koloba ezali yango te baza kosalela oyo baza kosalela ezali yango te baza koloba na koyebisa bino pourquoi lelo mais liboso na yebisa bino pourquoi to landana no papa diangenda comme ça ngai na kuna soki papa diangenda sisi koloba ngai na koyebisa bino pourquoi bakoko ya papa simo kimangu baza koloba oyo baza koloba yango te oyo baza kosala baza kosala ezali likambo mosusu lelo na komeka bandeko na ngai po dimanche oyo eza koya na kosala effort de il faut na sala émission directe dimanche na kosala émission directe il faut bo benga to solo la to solo la vraiment na ndenge moko ya buzoba te ya ki fanatisme te bandeko na ngai na lingi te ki fanatisme donc to solo la na ndenge ya bien to solo la na ndenge ya calme nyoso po na nini po to luka vraiment batu ba sosola ba comprendre et to luka place nini faiblesse na biso ezali vraiment soki batu oyo ba ko solo la dimanche oyo na émission na nga soki ba bandi ki fanatisme ngai na kubimisa makambo tu po na lingi lisu ki fanatisme te il faut to longola ki fanatisme po to break to buka mir oyo tozana ngo moto oyo akobanda ki fanatisme na kolingati il faut to solola vraiment au juste to yeba eloko nini oyo tokoki kosala vraiment bo excuse bandeko na ngai bo excuse bandeko na ngai parce que naza na émission sikoyo vraiment ba téléphone na ezalaka toujours tout le temps vraiment na kobenga ndeko na sima mais to le kanano na émission na biso poto silisa yango voilà yango wana bandeko dimanche tokozala na bino oyo azali na likambo oyo azali na compréhension po ngai na lingi koloba lelo na yebisa biso parce que na zwi ba video nyonso te na sali émission ka rapidement na kokaki nde kozwa ba video na lakisi bino maloba ya bana ya ba papa na biso ou bien ba koko ya papa Simo Kimbangu po na nini balubaka oyo balubaka yango te basalilaka yango na ngai koyebisa bino lelo mais liboso toko na kota na place wana to le kanani to yoka papa diangenda ndenge nini azali kolela solo nazali na maua nazali na soni ezali soni nazali na pasi bino boza kosia lisu mpasi mosusu bino matoroku kisati sangai mwindi ma papa Simo Kimbangu attention mwindi ma papa Simo Kimbangu sala zala solo mwindi mie ezali kosala ngai pasi pamba te lelo oyo ezali likambo moko ya somo pamba te nazali komona tozali kokanda ndenge moko ya pasi
ya solo esalinga pas soko to kutika la kaka bele boye kobusa na te oyo ma kam na kulubaka na banda ko luba yango eleki mibu ebele d'ailleurs la nouvelle colonisation des 300 ans alors colonisation wana ezala la plus terrible oyo to mona ki hein Vraiment, bandiko na kanisi na kati wana po to kende musikate ndenge na ebisi bisoke to ko kende musikate. Bandiko na ngai soki bolandi maluba ya papa dianginda. Yali boso alobi. Me bino batu bokoki ko salisa ngai na tonalite moko ya un chef. Bino batu bokoki ko salisa nga alobi amona tonalité ya chef mais soki tonalité wana aza koloba ngona banani na batu yo baza aza kotambisa c'est-à-dire batambisi yango banani bana ya bapapa na batambisi bakozia lingomba batambisi yango bango wana bana ya ba papa bino batu bokoki ko salisa ngai est-ce que bande ko nangana poser biso question est-ce que lelo oyo ndenge église komi est-ce que batu oyo bazali boso ya église baza ko salisa papa baza ko salisa papa diangenda na musalo a moneli nango pasi est-ce que batu oyo bazali boso bande ko nanga bino bosawa na bozo yo kanga est-ce que batu oyo o baza ko tambu sa église lelo baza ko sali sa papa dianina question wana na tikeli bino alobi bino batu bokoki ko sali sanga biso bandimi tozali kaka bandimi musala oyo bakoki ko sali sa ye ko luka bandimi ko bongola bandimi kobongo la bapaga mbako mabandimi. Musala oyo apesi yango na batu. Apesi yango na bana na ye. Po biso tokoki kokoma place ya bana na ye ti. E ezali na statu ya ngomba ke bana na ye kaka nde bakokita na bango. Ngai to bani na kokoki kokoma chef spirituel te ezali permite na kati ya eglise na biso parce que ezali mibeko na kati ya eglise na biso ndenge stati salima ngai na kokoki kokoma chef spirituel te siko nani akosalisa papa diangenda na musala oyo ye azali kosala bana na ye batu bakosalisa bana na ye poke bate ya biso na mabe otobandi azali na yango na mabe otobandi aza koloba comme ça tobandi a changé eza na ngai te ke ngai nde nazwaka boye na te ya kaboye parce que naza na titre ecclésiastique ke moko te yango moni soki biso tokomi koloba c'est parce que biso tozalaki ba observateur tolandaki makolo ndenge nini papa diangenda ndenge nini ba papa misatu bazo tambola mais sikoyo lokola tozali na envie bana baza kobotama baya kokuta makambo mosusu oya lokuta yango tolingi te na maloba ya papa diangenda wana azongeli susu akitisi mongongo bandimi bosanatation alobi bandimi bosalatation c'est-à-dire que comprendre ba nini wana mibale bino batu bokoki kosalisa nga bandimi bosalatation c'est-à-dire que biso na mukyo tozwaki pa na ba papa to salatation bango nyonso ezali bango te bato oyo toza komona ba pasteur ba nzambe babimi ba molimo mosantu babimi non, ils ont bangoté. Alors, mon dimi, il faut salatation. Il faut avoir responsabilité na yo mon dimi.
C'est-à-dire que likambo mabe ezali kaka mabe, mabe jamais kobongwana malamu. Et koki kosale mate ke mabe na malamu batambola nzela moko. Tu vois? Parce que tozwa ki enseignement wana. Bandimi, bosala attention. Nakalisi wana bomeki mouke ko comprendre ngai po na lingi na kota sikoyo na profondeur na ndenge nini pourquoi bana ya ba papa baza ko loba oyo mais baza ko salela eloko mosusu yango na tie eloko wana po boko po comprendre responsabilité bino batu boko ki ko salisa nga est-ce que nga mundimi na koki ko tia ilembo. Ce qui moi papa a tiré les beautés, n'aï n'a pas pu tirer les beaux. N'aï n'a pas pu consoler sa mère malade. Ce qui banne à papa n'a pas pasteurité, n'a n'a pas pu consoler. Alors, biloko wana nyoso, yango wana yalubi, bosali sanga. Binonde batu boko ki kosali sanga. Kozomona, binonde boko ki kosali sanga. Mais à taribiso na simalobi bandimi bosala attention mayena te ya kibino bo garder yango parce que bato il fallait ba sali sanga baza ko sali sanga ite donc na kanisi mwa mate ya ngai e koti na place wana osiko yo na zonga po na yebisa bino pourquoi bana ba papa baza ko au balobi boye bazongi boye c'est-à-dire que na présence tango ba papa bazalaka o monaki mwana ya papa mokote sima ya papa azotambola ya papa ba pas nyon so toza ko po bato bango bakanisa ki ki ba papa bazalaki na ba na bonheur bazalaki na bisengo. Tango bazo mona papa kulutu azo bela ba mona papa fumambanza azo tambula makulu na kamba ba mona papa janyenda azo sala ba voyage ebele pona bango ezala kike bango bazali bana ya ba multimillionnaire bola nanga très bien bango bakanisa ki ndenge wana parce que tango biso tozo noke la mbula na tata na bango na ba nini ubamisala nyoso wana bango sikoyo bazali na chenuda baza kubombana na bandako papa jangenda na mbula ye wana papa azo tambula na mbule za konoka biso tozali me okomona bango ale bake ba fani na ba chambre na ba salo kuna ba fandi ba chema poloni kulu. Oyo nyoso biso te bandeki komona te. Bango siko ba bandeki ko utilize biso neti nini. Batu pamba pamba ba travaye ya batata na biso. Bana batu ya misala ya batata na biso. Voilà. C'est-à-dire, ba komprena ki te. Biso, abenga ki biso, ba kolaborateur. Papa abenga kibiso ba superviseur te. Po naibi ki bana mosusu baloba wana bango baza ba superviseur. Mais biso tozalaki ba collaborateur. Er mosusu papa abengi biso ba ceinture. Te ba kombo ebele na ba koreki na ba fanfare papa bandaki ko tia biso na kati. Ko sangisa biso na kati. Ba koreki bazo zwa ntembo. Donc ya lobi na bango baza la ka place moko. Ba na koreki ya na mousousu baza na kamba basousu baza na mokoto. Ba kabwani. Misana ya satana. Alors, bango loko la baza la ki na ide wana ke bango. Ba tatana bango baza ba multimillionnaire. Il suffit kaka. Bon, babengi o yakawa. Allez, sala boye, o sali. Mais il y a une chose, oyo bango baza ko bosana. Ke, bango baza ba multimilliardaire ti.
pona nini soki ngai oyo na sala ki na tata na bango soki na edete na bimisite na souffrance on azo mona ko lukambongo tout ça ba mama ebele ba tata ebele na kati ya France oyo bozo landanga na Belgique na Allemagne na Angleterre tala basa mona pasi boye basusu makolese vimba pona lukambongo mbongo wana pona ko soutenir ngomba mais ba papa batika ki ba million na compte ya banque ti pona nini bango bazala ki pona eloko wana te molimo ya moto alors confusion wana alors po ba maintenir biso bandimi to zala kaka na place wana to sala ka même rythme oyo batata tubanaki usale pana batata na bango alors il faut ba utiliser langage oyo batata na bango babande ikulu bandenge na cheli biso wana boyoki ba langage oyo balobi ezali ba langage moko ya mabete ezali ba langage ya kosala nini oyo ba papa na bango babandaki kolobela biso même langage wana bazui rythme wana mais oyo bango baza kosala ezali misala ya satana bande kunanga tango papa Simon Kimbangu Kyanga ni akomi representant des cas premier suppléant chef spirituel de l'église kimbangiste boyoki maluba balubela kibiso boyoki to landi yango biso nyoso maloba oyo balubela kibiso ke soki bokaboli biso ezali échec pona biso alors toyoki maloba papa Charles alubaki to chende kona biso wana ezali to landi ordre oyo batata na biso batikaki mais pour comprendre que oyo baza koloba ezali yango te mais sikoyo bokabwani pona nini question na biso wana bokabwani pona nini boyebisa biso exactement boyebisa bandimi bokabwani pona nini soki vraiment ke batata na bino bazala ki tata moko ne mama moko donc et alors eloko nini oyo ekokabola bino ata moko na famille mosusu akoki koloba te abite tozo sala mabe bandeko wana tata na bango pe amonaki pasi bandeko wana bamonaki pe pasi ya boye mpona nini biso tozwi makambo nyonso mpona nini bazokoma na oloba likambo wana te c'est parce que ezali complicité ya probleme oyo bango bayokanaki entre bango na bango bandeko na ngai ezali complicité ntango papa Simon Kimbangu Kyanga nakomi na pouvoir eloko nini alobaki liboso alobi baoyo basalaki na batata na biso abuo bia bolanda langage wana bokanga langage wana alobi baye basalaki na batata na biso abuo bia donke bato wana nyonso bamusicien banani tout ça balongoli bango mais alors que ntango bapapa bandaki mosala balobaki bongo te na bato oyo basalaki na papa Simon Kimbangu aloba bamama mikala alobi mama mikala bino bato bosalaki na papa Simon Kimbangu abuo bia bandeko na nga ezalaki babama bapapa John banani tout ça bamama mbonga tout ça est-ce que papa Diangenda alobaka na bango ke lokola nga nakomi na pouvoir lelo bino bamama mikala bato bosalaki na bapapa abuo pia bandeko na nga est-ce que okoki ozala mayele te soki tozalaka mayele mbele tosi tolongola meme bana na biso nyonso na kati ya eglize parce que wana etikalaki lisusu eglize kimbangiste te wana eza ekomaki eloko mosusu eza kokonstruire baza kokonstruire yango bokomprendre nayebisi bino wana baitilize maniere oyo batata na bango basalaki me bango baza kosalela likambo mosusu baitilize maniere wana mpona korekorte
ko récolter nini ba million oyo batata na bango batikaki. Parce que pour récolter ba million wana o batata na bango batikaki, ba million wana ezali epai na bato. Batata na bango batiaki yango na epai na bango te. Mais ezali epai na bato. Biso. Alors pour na ko récolter yango, il faut utiliser maluba oyo batata na bin na bango balubaki. Alors tant ba utiliser yango bio fungwami ale au fungoli coffre oyo ba papa batika ke pa na yo au pesi les corbeaux et les renards. Et là que toujours vivre na église kimbangiste lelo ezali les corbeaux et les renards. Alors yango ba utiliser loko wana. Bango moko balobi bolanda très bien. Nasina luba mbala na mbala. Batata na biso bate bino panda 42 ans. Boyo kite. Nde biso bokoyo ka biso. Batu batike li biso responsabilité na eloko yo babengi église. Église ya Nzambe. Église ya Papa Smokey Mbangu. Mais tala langage wana. Ba tiebiso signe moko eza on dirait ba tiebiso lembo moko boye to yebi ke bino boyo ka kala bino te bino bona boye tout ça bozana bino faible to ko lela bino ndenge nini to lela ale ba tiebiso lembo o mata o kita o koma mwasi na ye makangu na ye o salele ba million ndenge nini olingi. Neti ba papa oyo na centre d'accueil yo ba beta yo wana oyo alongwa na église muto abongisi papa Smokey anga naza koya azwi mbongo na ye asengi mbongo na église te ali papa za kwa ye ali mbata nani azwi mbongo yo yo o sai lango zwi wapi tala niveau. Donc, yone gozo yokanga na fungoli kaka biloko wana po obanda to banda ko comprendre parce que trop c'est trop karandeza ba papa na bino ya biso ba te ya bino bolingi ko yokate eleki wana chaque mariage na kati ya bana na bango bambongo ebimaka bandeko na nga soki yo utikali sima yebakango na chaque mariage ya bana mbongo utaka nkamba ezalozali na 26 ezalozali na 3 mbongo utaka nkamba na oyebisabino nini likambo moko muko mosusu je crois ko kaki ozala papa Paul ou bien papa Martore alobi nini alobi mukoro makambo ekosila donc ba che vraiment boyeke papa to bandi yo mutokozala pasteur ya nini ya angletobie ya Afrique du Sud tango ba kotia bongo soki batuni papa oyo andimi batuni oyo andimi mais biso ba susu tokoboya tozo mona bino ndenge boza toko boya omona kaka ke yopozo koma pasteur wana okukoma te eske bato yata ya Nzambe balubaka maka mwana papa elebe kutu asana makambo grave me papa jangenda achiye pasteur toko tanga bakombo ebilete po bande ko mosusu bakenda. Bola nanga très bien bande konanga parce que on a moni ke tolo baka mikolonyoso même ata basusu toza ko soutenir bango mais to koma kaka ba ennemi na bango o soutenir moko na bango pona prophétie ou bien na makambo yo yebeli mais ye bisusu akomi ennemi na yo parce que akoki ko se séparer na contrat na pacte oyo ba signa kite. Bodi misanga akoki ko se séparer na ngote na pacte ba signé ki akoki ko longwa na ngote
Ce qui est bébé, ce qui est basé sur le problème de la famille, allez, bah oui, bah tini bongo, bah oui, mususu bah recevoir bongo. Toyo kaka ngo bien, toyo kaka te. Papa Sami a l'obia wa papa les akwa tini la ki $2,000. Tango mama Maria na kufa ki awa $10,000 e ya ki. Toke na ringi ko otanga nyoso te po toyebi. Toyebi ango biso nyoso. Très bien, toyebi ango. Yezaka ka eloko na oyebi sabino ke. Biso tozali ba banque. Bango ba kanisa ki, ba papa na bango bazali ki ba multimilliardaire. Po papa simo ki mango alba ki, na ba bindele, bozo kanisa, ngana zana mbongo te mbongo na geza abato. Alors, au lieu ke, basali lango na ndenge ya bien, basali makambo ya bien, me bango bazo sala nini, bazo fungo la kofre, baza ko boma. Soki o fungo li ka kofre no ba deklase yo. Ozwi kaka mbongo oyo yo zara ki nango opesi bango ba deklase yo. Nakanisi batu ya Angola bu yebi. Ndenge sisteme wane zo salima. Batu ya Angola ba yebi. Donc soki o ye kaka na mbongo na yo na eglise. Ifo ba luka ou bien mwasi na yo ou bien problème na yo. Donc il faut ba deklase. Nazana ba dossier awa. Tata moko azala ki na nini na makala. Tata wana mwasi ni abande oteka ba bijou na nini na Gambela. Bazayi na mbongo ebele. Tata wana ye moto abandaki ko sokola bilamba nyonso ya papa Simon Kiangani. Ezo uta nini kamba ba tie na voiture ye ya kotisi yango na lavage ba sokoli. Mais tata wana lelo yaza na se ya mabele. Bande kunanga tata wana za na se ya mabele parce que afungoli coffre na ye pa abimisi babimisi nyoso atikali vide ale ba déclassé. Ba fisiko na ko kina ko yiko tanga te. Ba fi ba papa fisiko bango wana bazali. Ba bimisi coffre ba fungoli coffre ba bimisi nyoso. À la fin des côtes, pas déclassé. Exemple, on a zo pe sa bande ko belé bo sa ko landa, bo ko landa ngo pe bo ko comprendre. Ki so ke salimi pa na yote, e salimi pa na mutu mususu. O ya za voisin na yo. Omoni tina oyo baza ko lobela boye, mi sa les o salima boye. Donc, tozana na eloko oyo tokoki ko kamwa na yango te. Mais eloko na biso, il faut tozala na liberté ya pensée. Liberté ya pensée. Soko zali na liberté ya pensée, ndoko okomi mona ke yo zali mutu. Oko comprendre siko ke yo zali mutu. Yango eloko na lobi, dimanche tokoka ko solola ngo. Soki olandi maloba na bango. Ba oyo baza na nini? Ah, biso toza ba te a violence te. Ah, violence te. Ba kangi nini? Simetiere ba tata na bino. Bo kende ke meme kutala te. Ba kende kutala te. Bo tia kata flere te. E sa ka bino pasi te. Baza ba te a violence te. Alors que za droit ya yo. Mais c'est parce que bango bazali na batukuna ba kende ke kutala. Ba sala kama kamunyoso ba tia kama flair ezali complicité complot na kati wana tamba bino bokolo ba ke mokote na kanisi na kati ya 26 toyoka kango biso nyoso oko kiko finga papa Simon Kiangani te soko fingi donc j'ai problème mais kuna ba finga na bango pona nini. Parce que biso tondimi to se retire. Biso tondimi to se retire. Tika kuna bafinga. Po to kabo la vome loko. Nenini to senye kabo. Bande konanga. Na ebite. Bon. Na pesa kali se se moko wa wake. Soki chaque fois toujours. Baya kakurbana. Kanga miso. Soki ba paraba kei. Yo tikali ba ye kolobana yo ke
Fungola misoye, ba para ba che biloko api, yola kisi place ba che biloko, bole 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 isidi, ale, avino kanga misoye, o yopo kangi miso, ale, ozongi avegle. Ti mukolo aloba kike, ah, kanga miso, ba ebisi yawi, mbalao yo soki aye, kondi mateke o kanga miso, fungola kanga miso. Doke, isalima ki ningi wana muto atikala ki miso polele. Bandi konanga, botala, ba série ya ba lettre o yisopani mais muto ko comprendre mu kolonini na ebite soki na pesa bino date nini ou bien mu kolonini o muto to lobila ndenge nini po muto ko ka ko comprendre c'est vrai soki zara ke toza na besoin ya ko détruire l'église mbele tokoki ko koloba makambo yote. Mais toujours le baba makamou sous ce bélé bélé. Mais pour ça, na bisonde, batou moko boye. Balingi ko koma batou moussous boye. Na tiena ki bino ango, mais papa robone mouta loubaka koutou makamou wana. Papa robone aloubaka mou. Batou mou balingi ko koma batou moko boye. C'est-à-dire, tozali na, to koti na kati ya complicité moko. Oyoke, jamais tu soki biso moko to sali effort to koki ko bimate complicité yo to koti nango soki biso moko to sali effort to koki ko bimana kati ya complicité na piège wana ti piège yo bati li biso bon basala ki na papa na biso abu pia. Ce qui est beau, c'est que la maman, quoi qu'il y ait dit, na papa, maman Solange, tu as dit moto, moko. Mais bisonné, tu as compris, tu as dit que tu as dit que papa ba kabwani rien, tu as dit que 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 balobi bango bakabwanite balobi ango clairement donc tango biso to loba kutuke e bakabwani tala bona bona bango moko baza ko se défendre balobi non biso to kabwanite jamais komona pe parti opposé baloba ke non to kabwani te to kabwani bona bona bako ba baza ko défendre ni kambo wana ti po baloba ke non biso pe to monike to kamwani kaka rien mais biso bandimi ba famille na biso ale lokola to we la ka ngai nzambe na ngai ya bona bo biso nde to kamwani bande konanga ba famille na biso nde to kabwani ba zui li susu ba renforcer yango parce que ba pesimino mutu ba ngote boyoka ka papa simo kanga na lobakate asinyaka ba papier te c'est-à-dire ba ngote mais ba pesimino mutu ba pesi pouvoir abi kabola bango mariage ya boye bokoki ko kende te ateza ya ndeko na yo okoki ko kende te na mariage ya ndeko na yo okoki ko kende te ata na liwa ya mama na yo ou bien tata na yo to landa ki yango biso nyonso awa ndeko na biso aleli na television alobi liwa ya mama na ngai na tata na ngai na kende kite po na nini po bango batambelaka na versus ngai nazo sambela na toa ndeko na ngai o wana ezali buzoba te. Naibite soki mokolo bandenge nini o wana ezali buzoba te. Naibite eloko nini o bokolo bokotia kombo nini bokotia na place wana. Ou bien phrase nini bokolo bela na place wana. Soki vome ezali buzoba te. Soki ezali motema mabete. Soki ezali kindokite. Soki ezali eloko moko ya. Eloko nini kolo bela na place wana. Bango bazali ya kosangana. Mais bazui mutu na bango ba pesi e pouvoir ba lobi banda ko kabola bango bido boyokaka boyokaka kutuke
tango bazo sala makambo wana tango bazo kabola ozo yoka partio mosusu o bazo benga bango ba decide ba decide bananoyo batu ya 26 est-ce que bozo yoka bango tango basala ka bakomela kabino ba mikanda wana baza ko vale ko fâché ou bien ko reprocher du kambo wana ou ko sala tangi deni ni pona nini boye di kambo bo tu fai ko to sala mate boyoka kango jamais po bakoto salate wana ezali makambo na bino bazweli batieli bino ye mutu wana ale osakani mukanda osakani mukanda. Donc félicitations na papa nani papa oya ya France na makambo a salaki na mariage ya mwana na ye a décidé donc batu ya setwe ba décidé bastidiki. Mais c'est comme ça. Mais toza na niveau nini timu kolonini yoko ndima ata bache yo mama makana ndi makana ndege azala ki wana asepela ki asali ba ye ngaide ya kanisa ki ye kozala wana ba fisiko wana nyonso bazala ki wana ba kanisa ki biso de qui même ba bavon ba nani ba papa nani oyo papa nzaki tout ça bango nyonso ba kanisa ki ke bango nde ba kosilisa makambo lelo to sali wapi ba ne konanga comment est-ce que tokoti kalaka kaboye papa jangen dalobi toti kalaka kaboye tala. Ce que tu as dit, c'est que pour ce moment, il n'y a pas de souffrir. Il n'y a pas de souffrir. Il y a un peu qu'il faut apprendre. Il faut apprendre quelque chose. Il n'y a pas de souffrir. Nazo senga bino kaka ko comprendre yo moko okoma mutu po papa yange ndalobi doke mutu mwindo auta wapi c'est à dire que luka omiye ba yo zali nani po okoma mutu oyeba mabe na malamu c'est ça eloko yezo boma biso yango wana ko kozala cause à l'intimidité parce que interne à qui cause à l'intimidé dans ma situation en athée donc ils allaient et le coin ils ont ma b ils allaient ma b ma pessimisme enseignement ma cambognon sont aux alignants ou ils ont ma b ils allaient ma b ils allaient que ma b les loyaux et comme un malade non tout le monde accepte le camouan en ligne ou en athée balaki sibiso ke bango bakabwanite balaki sibiso peut-être tokoki kolongola mama Emily na mama Christine parce que bakoti na kati ya complicité wanate ba yango bango baza ko souffrir tokoki kolongola ka batu mibale wana mama Emily na mama Christine bakoti na complicité wanate soki balingi koloba te batu wana mibale baloba te alors likambo ezali wana likambo ebombani wana bandeko na ngai likambo ebombani wana soki mama Christina azolinga baolinga te aloba mpo na nini bazopermetre aloba te c'est parce que ayebi likambo ebombani wana yango eloko oyo toza kolite na yango a chaque fois ke tokoka kolongwa na kati ya bande oyo batie biso bande ou bakangi biso papa Simo Kimbangu c'est universel alors to lite contre na bato baza ko détruire universalité ya papa Simo Kimbangu c'est ça eloko yo toza ko senga vraiment bande ko nangai na ligi ko kende na biso musika te na deto kutani na bino na mikolo mza ko dimanche toko zala wana toko sala maye toko solo la po soki to solo li bien te
makambo ko tambola bien te. Il faut to solola très très bien. To yeba nini yango to lingi nini yango to kosala nini yango pe e toza ko bongisa po to sala. Na yango bandeko na ngai vraiment to kutana dimanche po to solola très très bien po calme ko kakoza na mitema na biso pe to ko kakolo ko bima na kati ya ya colonisation oyo to koti parce que to koti déjà na 300 ans ya colonisation sans que to ko kakoyeba ko kanisa te ke zali maluba moko ya pampama non to zali na colonisation ndenge to zawana to za na colonisation colonisation to zali nango yango oyo donc ba ba ko peta yo ba ko sala yo ba ko boma même yo. Donc, il y a un pire que les cas, même si on a dit. Mais il y a une colonisation qui a été faite. Non, la colonisation est une colonisation qui a été faite. La colonisation est une colonisation qui a été faite. Tu es comme une Libanda. Au monde, au Kanga, au Baza, au Boma, au Baza, au Botola, au Banda, tout ça, Congolais. Si vous êtes comme en Afrique, et comme un peuple noir, vous d'abord des bandits dans la colonisation. Je suis un bandit qui a été fait pour la donc, tu côté déjà la colonisation. La colonisation est un événement qui a été fait. Papa Zako a été fait. Papa Albert Azawana. Papa Zakwa Botolier Moisi, c'est quoi? Babindele à l'époque, ba belge babanda ko sala bongo. Bazui ba sinyoso, ba botisi bango ba meti, bazui ba bana wana nyoso ba kangi bango quelque part. Et ça la même chose. Hein? C'est la même chose. Donc talaka ka ba événement zo le kananini, c'est la colonisation. Bino ba to a Paris bon pesa mbongo, bon pesa mbongo, soko bo sakani ale ba longoli bino ba sakani ale bino ba sani bino nyoso. Donc ezali elo côté to to bandaka ko lukusala ka ba émission pona bino ko na mais banda lelo na banda ko éclairci bino qu'est-ce qui se passe? Olinganga te talingi mais mukolo ko zoyo. De mukolo wana okoyeba ki ah papa to bandi alobaki bien mingi na bino bo bazana si abadra na bulangiti mingi na bino ba komi ndi manga muke mais problème isalite de to kutai na bino pro dimanche lobby pour que to koka ko solo la vraiment exactement et loko nini o to koyi ko sala botika la balamo kimi a papa smoke mbangu ezana kati na bino na kombo ya tata mwa pe mu musatu amen. Solo Nazalina Maua Nazalina Sony Ezali Sony Nazana Pati Bino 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 Mundi, ma papa, si vous voulez que attention. Mundi, ma papa, si vous voulez que Sala, Zala, Solo, Mundi, mi. Et Zala, vous savez, repasse. Papa, t'es les loyaux. Et Zali, les Kamomoko, Yasomo. Pamba tena zero kumwana to zero kwa kanda ndenge moko ya pass ya solo isalinga pass soko to kutika la kaka bele boye kobusa na te oyo ma kama na kulubaka na banda ko luba yango eleki mibu ebile d'ailleurs la nouvelle colonisation des 300 ans. Alors colonisation wana izala la plus terrible. Oh yo tomona ki hein. Yango zani yango le comité. Mais wana yo kuya sitma te kuzala na yo passe. Pamate ezali de kambu ya moko ya somo ya monena na katra mukilite. Nakalisi, bien, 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 bien
casé mais pamba te ti na mukolo wale loto mi yibi na bisute tango yo kusana yo isa ni tango nini ya solo periodo zani yangu zele periodo ya pata kasi ezala kana yo na ngai necessaire mingi na sina lubi la binu tuzaru kutile yango pate monana kasi mingi te na sina lubi na binu ite monani kasi teme na binu isa lingaka ba mama ba tata mingi mubwane nga na zaru kurante lubi na mauvais service solo nazali na maua nazali na soni ezali soni nazali na pasi bino boza kosia lisu mpasi mosusu